Esprit tout cet puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutua banga iloko te. Elombe tout c'est puissant. Oh tout c'est puissant. Tout c'est puissant. Elombe tout c'est puissant. Elombe tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Oh tout c'est puissant. Tobimier. Oh tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Maître de la vengeance. Esprit tout c'est puissant. Vengeance c'est ali continuité à grâce. Esprit tout c'est puissant. Dégage grâce à la continuité à loi. Esprit tout c'est puissant. Pas la vengeance. Match échangé. Esprit tout c'est puissant. Ce qui te l'a mis comportement à grâce. C'est là. Ozalika mwana ngai, ozali contre-attaque. Ozamotema na ngai, mais pas entre nous. Tout c'est puissant. Ozalika mwana ngai, ozali noso na ngai, ozamotema na ngai. Esprit mutu na nzambe abakaka te. Bien délibérateur. Des sauveurs ya na kati na moto. Ozalelonga na ngai. Pasteur kowelela kaka tim na offrande. Ozalelonga na ngai. To sauver nanu mabele. Ozabika mwana ngai. Emilimu. Atana kati na banzubi. Ozalelonga tout puissant. Yo diable. Longwa na nzela ya bana ya vengeance. Atana kati na bitumba. Baleka. Ozalelonga na ngai. Atana kati na bagere. Ozalelonga na ngai. Atana kati na koina moto. Ozalelonga na ngai. Mai. Atana kati na minyoko. Pemo pepe. Ozalelonga tout puissant. Sanga banguna. Oh Tobimier. Zamane tout puissant. Bosepela. Elombe tout puissant. Elombe asana ngambo na biso. Elombe tout puissant. Ozalelonga na bango ba échoué. Esprit de Dieu, tout est puissant. Éternel. Mon Père. Esprit tout c'est puissant. L'arbitre ya ba lion, ya ba aigle, ya ba crocodile. Tout puissant. Atongoli tout puissant. Galkanjenziam. Système ya légitime défense. Répété. Yanga tout puissant. Est-ce que tu peux copiner la avec joie parce que tu as remporté victoire? Zoka batamine ne peut pas bina. Atana katina moto. Ozalelonga na ngai. Atana katina banzubi. Ozalelonga na ngai. Atana katina banguna. Ozalelonga na ngai. Nakokumisa nzambe. Katina nini. Ozalelonga na ngai. Patron azalaka te. Po délivrance oyo. Apesi yango biso nyonso. Zamame tout puissant. Voilà. Oh tout puissant. Bonge abusi bitumba pe alongisi. Tout puissant. Oh tout puissant. Ozalelonga na ngai. Napesi bino mbote.
Simbana. Elombe tout puissant. Bitumba entre nous, Togo Yango. Tout puissant, esprit tout c'est puissant. Vengeance. Esprit tout c'est puissant. Yepsa Kibino Totambola na puissance ya vengeance. Esprit tout c'est puissant. Moni Mbouya ya vengeance. Voilà. Pour ça qui t'y donne. C'est porter moi. Et comme le koya au soba bâche. Amen. Amen. Pourquoi pas la décoisant à gauche na yobe na droite. Yepse lika. Yepse oza elombe. Na lobi te elombe. Au conjugué à côté, le baga est lombé. Dire ça y est. Amen. Pardon, c'est la histoire de l'image. Au pas moline de Canario. Amen. Au yébi pour l'année, au yébi si aza est lombé. Pour l'année. Ah, où tu comprends David Toumba, ya monene. Ya mboka Congo. Eleki oyo FARDC abundaka. FARDC abundaka bakomba moko comploté. Hein? Sodoke kobunda bitumba na est eza complot. Mais biso tozobunda bitumba négociation ezate. Amen. Est-ce qu'on comprend? Amen. Biso tozobunda bitumba ezali juste. Moto autorisé biso ya monjambe. Amen. Parle ça pour que vous n'avez tout mais ça complot. Ok, vous faites pas mal complot, bah n'avez pas bénéficié de l'autre complot. Zamba continue d'ailleurs te mitumba négocier na Satan pour sacrifier yo jamais. Mitumbo yo to bundia wa négociation na Satan. Bundaka yango est autorisé par Dieu. Amen. Le combat spirituel. Christ a dit, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur toute puissance de l'ennemi. Sur les serpents, les scorpions, et rien ne pourra vous nuire. Et les serpents, les scorpions, ils ont bateau. Au bazar, ils ont ya mabe. Au ladi na butu, au monde, aux autres, na nyok. Ils ont nyok à tes voisins, voisines. Aïe, comme mekayo. Hein? Tante, oncle. Aïe, comme mekayo. Attaquer yo, à sacrifier yo. Asana muninga na ngamo kwa pasteur. Asape musala nzambe kama na yeye kwa. Leki na ya koti na ba prière moko ba benga kangol soki maikari soki. Leki ya koti kuna biso pe koto yo Yesu Kristo masiya. Leki ake kuna ba pesi ba koti sie soki eloko moko ba benga ngo soki lumière. Amen. Amen. Est-ce que ceux qui vont continuer la lumière de Molimo Sam faut illuminer vima? Faut mboumaye bimayo. Oh lumière ne va pas ça parce que le monde a wa côté vimbi pas. Ah oui vimbi ni lumière. Lumière les autres ça va tout ça. Mwana mobali ya côté kuna po akoma na boshi. Ndiko tambola na lengo. Boshi na yeye zali. Amen. Amen. L'élévation na les aya solo. Amen. Zo aussi oyo okoboma mwana obotite. Okoboma ndekote bozu ya kito. Olali na buto monite bakaze yo yaka tokende jamais. Bozu ya bien. Ake akoti ba pese le kwa. Ba pese force ya bakasi. Yo ko taka ka batmango ya bakasi.
bayepsie séance ya liboso ya pratique na ye azosala ngo fa ya kosala wana ndako ya grand frère ne wana ya pasteur bozala na distraction te grand frère na ye wana azalaki kosambela na ngai ya pasteur ozali maninga malamu ya solo tobongwanaki ntan moko tobani makambo ya nzambe na ye bandeko mosusu bayebi ndeko edwana wana azofutela awa na dekani leki na ye botala bato ya mokili babangaka te aye na moninga na ye akuna place bauti bazwi mwa tapi ya rouge bapesaki bango soki nini na mwa biloko na bango ya baséance aye akoti na salon ya yaya na ye atandi yango bayebisaki eteko kosala wana ata aye akoloba te akomona te. Celui qui est en nous qui est plus fort par rapport à celui qui est dans le monde. Bisoto mona te yonan. Amen. Amen. C'est pourquoi sozo samela nangoza na molimo kobanga tokoyoka na te. C'est les sa molimo na kobanga kala partir ya mokola neno. Yona nzambe obanga moto azana kisi. Wapi makata nzambe na ye. Petre le disciple à Christ. Azotu na ba pharisien. Tobanga bino ou bien tobanga Yesu Kristo. Oyo akufi na ekulusu pe aseko. Oyo apesi biso makasi ya koloba. Tokobanga bino te. Soki bokokanga biso bosala nini? Oyo kingai na mboka esengeli b'intercesseur ya solo baza. Amen. Naza na confiance que parmi b'intercesseur ya solo o bazoluka nkola kangola mboko oyo kangola mayoza na kati. Amen. Et parmi les prophètes, il y a solo Papa Charles Azawabi. Des voyages qui ici. Moi, si naïe, mon aïe, Atelier. Blaise. Ozo Salami. Blaise à Sakunate. Blaise à Bazo, belle lampakas. Ils sont aux ala qui n'a permanence na prière. Na kati ya prière, kuna tozi message. Tozo mona mpakasa ya zo bunisande kona biso edwa. Histoire après. Donc si prière to bando ça et to ko mananda ko pana ye to ko mananda to ko kuta petit wana azo banga te afukami azo concentré ki mpaka sana ye biso beto ye to tinye blesse ozo sala ni azo ki biso blesse akoti bota la ténèbre ndenge yaka ko s'imposer na ndako na yo. Le ténèbre akokota na nzoto no akoti avandi. Otambola kana ye. Ba démon moki. Oko yoko mari de nuit femme de nuit. Yo katia zawa, ti atambola kana ba. Omona moto so abela ka santé na ye e yaka monene te. Mari de nuit na katia nzoto. Mais dans le monde de ténèbres, travailler santé, beauté, dans le monde physique, tout va casser. Alors, il y a qu'on a concentré sur le tombe de ma boca de colo. Nande kwedwa, tubande lo bana komo ya dad. Pa, to bali attaquer. Ya fuka miwana. Bele la kampaka sana yo wana, biso koto, pas prier. Mwana kwe. Asati ile loketi na biso. Asongela Yesu. Amen. Oyoki ngai. Amen. To bikisa molimo na ye. Elingelo batake soki tozo atake misala mabe ya bandoki na moto na nzambe ke to lingi bango te. To lingi misala wana ezika. Mitema na bango bazongela na nzambe. Amen. To mabota ezala bia. Kanisa na bozana chef de famille, azana misala mabe. Ba vie ya famille ko kene wana. To chef de famille. Pozu ya famille akotika ngo ti bapasi tozomona lelo eza likolo ya bachef ya famille bakoko koko azali na nkodia na ye wana azwa mabota akanga bozu ya kanga kaka ye likolo ya nkodia na ye soki akende ozwa mpo na mboka nini c'est toute la famille qui sauve sikoyo bato bali koyeba Yesu olie batumba nkodia bazelisa bino ke kozala bolingo te mpo na nde botindaka moto soki moto azelisa mpo na nde botindaka moto aza na misala mabe oyoki soki moni moto aza mokristo o paster oyo evangeliste o botinda moto mpo na ye biso oza na misala ya mabe yo oza mokristo ndenge nini baverse oyo ya moto eske euti epa na ngai nazwi yango na kati ya baetinda ya baprofete eza bitumba molimo
yo banda buto lali muto yeka kanyo kingo osopema la mukina mikakata siko yo tango la muka bapeta bako Seigneur merci ndenge bafininga kingo tete joli banga ya David le ba yo ate longino na monite mais siko zali nzamba zo mona libango ye yakati esika yo miso ngo wana monela kana buto yesala ni tous les deux miso tout akoya les choses akoya sur la maître na yeboti na les choses c'est pas Jean-Paul ce qui bon meki Jean-Paul miso ke maboko pe koya ko sala ni na bokeni bino moko boke kotisa confusion na kana amen petit akoi tous Dieu le semble santo meneti na permanence ala muki abando de toi kota ki maigari tala mona songi o awa soki révélation zo amakiti petit asali pe ba cérémonie akei mwana moke abando silisa ba na famille nani akozana ide ke zaye bakokanga ka bandoki ka ba mama mikolo ba papa mikolo bakoya ko profiter na ona libota aloba mabe iyo zoka moto azosala ba ekateli bless amen amen bandeko nzambaza amen yoka makambo 1 Pierre azoloba na 3 verset 12 est-ce que okotani na miso 1 Pierre 3, 12, donc suka na 17. Mikolo na bandeli grâce. Ils ont besoin de 3 messages. Je explique la loi ya Moïse. Potolo la bandeko alibunga. Isika ba pasteur ya loi bavandi. Basa ko justifier masumu na bango na mileko ya Moïse. Ce qui va bien ici makamba ke okutu na loi ya Moïse tala intela sala kibo. Je vais expliquer ba ngolu la grâce de Christ oyo yaki ko remplacer loi. Yenda yeko peto la copa d'abonzame na moki. Si matoye comme ma bango na 3e temps vengeance. Les bons temps ya jugement. Temps ya ochete mikolo abetio. O salima lamu ayano liyo. Est-ce que ça va bien? Yo kangami na ya no la yote. O ya zinzela satana. Kola ya no la bino ndenge moko. Non. Ma combien le limite? O ya molinde konanga. Au nom de Jésus. Amen. 1 Pierre chapitre 3 verset 12. Car les yeux du Seigneur sont sur les justes. Miso ya nzambe ya mokonzi ya molimo mosantu eza likolo ya bayengebe. Bandeko papa na ngai lantema. Zalaka ya hotel. Esengeli boyeba vérité. Mutu tromper bino te. Miso ya nzambe eza likolo ya banani ya ba juste. Pona nini? Tana. Pourquoi? Et ses oreilles sont attentives à leur prière. Misone likolo ba yengebe. Matoyi na ye evandi eza koyoka losambo na bango. Moyengebe. Juste, boyebi juste. Mutu akataka likambo na nini? Est-ce que miso ya nzambe kozala likolo ya batasengi? Bandeko. Bon, ba pasteur bazo soutenir seni. Bon, na nzambe. Bon, basana ngabo ni. Les yeux du Seigneur sont sur les justes. Awa nzamba le bité ki akozwa batama somo ta bongo ba te. Awa nzetse zakle. Oyo pete le disciple ya Christ. Les yeux, miso na nzambe likola ba yengebe. Quand tu pries Dieu, tu cites le nom de Dieu, de Christ, de l'Esprit Saint, et que katina yo, ozana mbindo moko boy, nzamba yoka yo. Bon, tango bosa koloba na mokili yo. Ok Brazza, ok Côte d'Ivoire, ba détourner, ba faire des élections, qui dictature, ba konzi Afrique, ba konzi ya nazuna ngaya biso ya Afrique, nakata ba franc-maçonnerie, nakata ba Rose Croix. Après pasteur alobi, bokonzi wana ya Gabon wana, eza ya nzambe. Nzambe moto a établi. Bango kuna bakenda ko rendre lokumo epai ya Dagon, ya ba déesse, ya bikeko.
mbongo wa mboka bakenda kotika mona bikeko moko na France. Pasteur koto que Dieu l'a établi au Gabon. Pourquoi? Pour ne pas ni, mais pour ne pas nani. Amen. Amen. Ils sont nos sorts. Si tu benga le pharaon Satan. Pourquoi tu benga le pharaon Satan? Il y a un mutakela yete. Tu benga Satan pour nani. C'est quoi tellement la gibota tapé. À s'opposer qui n'a mis pas ya nani. Ya Satan. Les yeux du Seigneur sur les justes. Est-ce que Nzamba Konga n'a pas été dans le sang pour s'y prendre? Avant de présenter le dit que oui, Babo Konzo, c'est moi, Ndamo Tunaponi. Madame Moubou, tu as un savon qui est occupé ici. Tu as dit, Nasuka. Seigneur, avant de présenter quand il a réunion, on a passé la Konga, il s'est manqué. Ndande Naponi. On a fait ça, Bino, autant de la Bible, la révélation. Amen. Oyokingai tambola katanga makomi mais esprit ya révélation ezala parce que loi ya Moïse ezalaki mais ma prophète bazo tambola nani na révélation loi ya Moïse ezalaki mais pourquoi Yesu bazo tambola na ngote mais Yesu tambola na révélation sikoyo bandeko lokolo soki afongoli ka Bible akeko tala alobi omonte David papa dosa la kindumba. Mais révélation est le banine. Au moins le pasteur, le con a commencé la kindumba, abandon justifié avant la kindumba et à David. Mais David aussi a dans la kindumba. Hein? Nicolas va comme c'est la volonté permissive. Et c'est comme va prendre. Amen. Amen. Donc il y a du moins dans ailleurs pour il y a pas yebi que ndokité la bomi moi nanga. Ouyebi. Pasteur ya bando lendi so de nom asen Nzamba pesa kiyo Nzamba azu. Mais ndoki abomi bokelia ina poko. Siko Nzamba azu ya kecha yo wat. Bodokola Nzambe motazu etango ko fane c'était pas pasteur yepsa zo wisela na mwana na ngai. Lokuta Nzambe te motazu ye babomi ye. Oyoki. Amen. Muze babete masasi. C'est comme le papa pasteur à côté, il y a des Nzamba pesa ki Nzamba lokuta babomi ye. Oyoki. Amen. Et que c'est pas comme na mukanda na makaba belle. Na Genèse 4. Abel azotuna, Nzamba azotuna Caïn. Caïn, où est ton frère? Quand il faut Nzamba lo bana bato ke, nga mutu na pesa ki Abel. Na zuye. Donc Caïn lo kote nga na zui. Mais azotuna ndeko na ye wapi ndeko na yo. Osali ye nini? Nzambe mutazotuna sali. Bandeko église zo encourager mon soto. Ba pasteur dans l'église bazali incapable ya apporter correction na partenaire o ya pesa ka bongo ebele wa l'église. Soki ta ko ya ko kima. L'église ko fait. Or ba Daniel otozotan, si bazala ki na cour ya bakonzi. Mais pourquoi les autres zo bango ba modèle ke batikali fidèle na koloba bosembo epa ya bakonzi. Siko ba Daniel ba leki biso nani. Daniel zali na zolo boni. Moko te. Ezo ko ningisa mokili te. Amen. Amen. Ningisa mokili. Yebsa yaya vérité. Yebsa maman vérité. Yebsa tata mwasi vérité. Yebsa bourgmestre vérité. Ningisa mokili. Ata bakangiyo. Batio na bolo. Sambwe tambola ke ser wana bakanga kiepo ayebsa bourgmestre vérité. C'est on va péter par obinisa yo. Amen. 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 Faut Nzambe atika. Il faut aller sa biso kete likambo abel botika yango nga moko moto na yebisa ki kaye bomaye. Na kati ya moto eza na nzoto. Misala ya nzoto ezali, misala ya molimo pe ezali. Sala nzoto ezali. Soki osali misala ya nzoto oza mwana nzambe arrivé au BBC ko se justifier te zonga mbango pa ya tata na yo le ba pardon na BBC okoya kosilikela okoya kotika okoya kobeta ngai
Oh, t'es Judas, d'autres que Yesu, il va battre. Et ça, la volonté du Père. La volonté de Dieu. Mon tonton, t'es que Yesu. C'était qui est? Amen. Dans une bombe. Et ceux qui sont allés faire la volonté du Père. Quand c'est Christ dans le bon, bon, tu as Judas, bon, qui veut ma camionette, ngaïne la volonté du Père. Mais bon, il y a Christ. Malheur na moto yo. À côté comme moi, il y a malheur na ye. Il a quel mabe la biye. Pour à quelque simba juste. Nkolo alinga kateba simba ba juste. Amen. Oya ko simba biso azala na service de renseignement ni nzamba ko la kele mabe. Amen. Pour to yibite. So to yibi simba biso. So ki to bomi simba biso. Mais ce qui à cause de la parole de Dieu na mokili na ye, na mboka na ye, aussi bibiso bokonzi na yo kiti ebukani. Amen. Ebukani. Amen. Oyo kingai. Amen. Il faut pas respecter ba yenge benyana ya Nzambe. Ce qui est vrai que mokano na Nzambe kaka. Daniel kota libola ba kosi za Nzambe. Et boko na Nzambe li suta frapaki ba yinya Daniel. Parce que le col est à plan na mokano Nzambe okufa nzala. Atika bango baba. Parce que mon avis dans salon, mon cananza. Sécurité, mon cananza. Le mon cananza, les amis, ma colonna, ma catagabino. Mon cananza. Le kota. Bunda de tout bayanzot, bunda de tout mamolim. Pour l'homme, ils allaient vigilants. Pierre a le but pour inverser le diable rôde. Comme un lion rugissant, chef Saki, il dévorera. Et bon, ça, t'en as pas le bawana. Yo, comme on est dans mis. C'est ça, bah, tu n'es pas rôder tout autour, yo, pour pas empêcher de n'aller. Biso na vengeance, nkolo ko venger biso. Amen. Oyoki? Amen. Ba beti yo, ba loki yo, ba zolo ko ba bebis. Nzambe akotel mana mopanga na ye ala na badoa. Amen. Aye so bango ke frère wana za yangai. Sœur wana za yangai. Soki ba be kwa ngolu ba kotika kesi, ba beta kabisa na gauche, ba beta kabisa na droite, ba beti biso trop na bakoko na biso na vengeance to sali ni. To boyi. Amen. Biso to boyi. Obeti bakoko na biso tokewa vie bongi siko biso tomitika kabosa la biso bolingi ndena nzela na biso vie bongo e bongi il faut to bongi amen oyokinga amen pour mondele abanga à respecter quand même l'homme noir parce que ça la pasteur moko comme on a yé na tendité qui a télémaki a bodi de tout oyokinga amen bonda bituma pour la liberté et important. Amen. Bunda bitumba pour bana no basa la protéger. Amen. Bunda. Les yeux du Seigneur n'est pas sur n'importe qui. Pas n'importe quel boko. Dieu te fait ça saber le coup. Na libanda na kati. Boko ta le kutate. Amen. C'est ni ba kosa la prière 5 ans ko la yo ba bango. Boba to baloba kama kambo ya Nzambe za biso ba prophète. Et ça te distraction, papa pasteur. T'es vérité cachée, ça l'a révélé par les prophètes. Pasteur a koya son kosa kosa yo ko offrande kot. Pasteur a koya yeso prière no yo kanate. Prière no yeso sala ni. Yeso yo kanate. Zoma les sous na dire que no bombis. Mais pasteur a koya yeso bilo kanate. Jamais a koya yeso yo te. Si quand on est vérité, au big ça va moins. Après, vie n'a eu sur la terre, il y a encore une vie sur le plan spirituel. Amen. Ce qui a au bon ici, de côté l'autre. Mais ce qui a au bon ici, l'île fait le zoé en baillot. Ata au sunabino, ata au continabino, l'île fait le cosa la nuit. Maja, yo mondingo zolal, iso bazoba tozo lamuka. Nekotange la bisoto si sa maja na kelal. Mais la face du Seigneur contre ceux qui font les mal. Et l'ongi na Nzambe za contre bateau basalaka mabe. Ende konangai. Contre bateau basalaka mabe. Difficile au monde pas pasteur azotu na mondimi na ye ayeli offrande ya $50,000 atunaye mbongo yozu yango wapi. Il est difficile. Même bana na yo soki mwana azo ya na mboka ne mama mbongo yozi ako
mboka babomo ina ye na okultisme wakembe kalikola mbongo ebele wana ya kufi étoile ekei aye na mbongo yo mamozo sepela na mbongo tunaka bambongo ya nzambe ezali ya satana pe bokonzi ya nzambe ezali ya satana pe mapinga ya nzambe bazali ya satana pe tunaka mobali nango ye na mbongo ebele bo ewuti wapi pe mbongo bozoya nango na 20 heures osali makambo soki omoni abandi kosilika yebaki likambo ezali bato mabe mpo badevie likambo ezalaka na kanda so mobali aza infidèle azwi mwasi otuni yo nayokaki likambo koko tala kosakana naye sosali naosokosoepana bino lokuta asali makambo mwasi ndenge moko mama okendaki walonga yo makambo na soki kimia ezali kimia te papa nakendaki esika te bongo te nakotaki epa mama na biso yapa ya mama tokesika botoso mobali nanga kozwa makanisi ya mabe mais yo ozotombokela nini makambo ezali. Amen. Les yeux du Seigneur sur les justes, ses oreilles attentives à leurs prières, mais sa face est contre les méchants. Et si quand nous avons caressé, que te basumu atata mokonzi lokola zana manduki ya ye toko traité yango jamais. La face du Seigneur est contre les méchants. Parmi les méchants, il y a des rois. Parmi les méchants, il y a des généraux. Parmi les méchants, il y a des pasteurs, il y a des prophètes. Parmi les méchants, la catégorie non, les yeux du Seigneur est contre les méchants. Amen. Amen. Est-ce qu'on dit aux amouyens les mal Tokena 13 et qui vous maltraitez si vous êtes zélé pour les biens. Oyoka, alobi, ipoyoka. Et qui vous maltraitera si vous êtes zélé pour les biens. Nanyangwa konyoko labino na tango yo bozali na lolendo ya makambo ya malamu. Oyoki lolendo. Lolendo ezate ozotomba mama peka. Oyibi ozotomba mama peka te. Lolendo ezate okomi mon colonel na bapete ya lokuta. Lolendo ezate likolo mwasi na yo bibotu ku te. Lolendo ezali tango yo uti kosala losambo ya kitoko. Olongi milimo ma. Obondeli pona mboka na yo nzamba yebisi quelque chose. Oza moto na lolendo ya kitoko. Parce que de moi aussi manga ite. Nkolo azoboya nani ko maltraiter biso. Nkolo abo nani ko maltraiter biso. Oyoki? Amen. Moto maltraiter biso azate. Bazi Joseph babe kotai na boloko. Ba conseiller makam. Ba bandie menace sima ya boloko. Nzaba justifier yete. Nzaba tomboli. Yo pe ataba nyoko yo ndenge nini nkola wo justifier. Amen. Zo position ya bien. Zo nzela ya nzambe. Yambola makambo eza na motema. Semaine otosokota. Lundi, mardi, mercredi, 17h ezo betela biso nyonso. 17h nalinga prière ezo bandozawa. Chaîne de prière. Ndemo zawana okomi sauveur, défenseur, intercesseur ya mboka Congo. Amen. Oyoki ngai. Amen. Biso toyete to sala de église wa mona biso babete biso toye ko bondela pona Congo. Biso bitu na biso Congo na biso ebima na bowumbu ya Didier Bendex. Oyoki ngai. Ebima na bowumbu o soki mboka ni biso to boyi. Mboka na biso justice ebanda na mutu tina se. Na se e matatiwa tina mutu. Ba yede kopi ya muyibi olite na polisi. Bandeko. Il y a des policiers français. Ba yeba kangio zana ne kangate. Et je non j'ai $5,000 à vous donner, laissez-moi. Batali basekio. Bacheyo mignot. Parce que salaire la zoaka et kotinda yete. Parce que azali ya mboka na ye. Et oyo nani ya corrompre ngai na mboka na ngai. Soso ni ma corruption na mboka na yo oza plus que satan na ye. Bakabori mboko ba policier.
qui va passer comme bongo, 50 000. Gouverneur, on a tazan qui a repéré moi. Il a vu 50 000. Gouverneur, on a sali 5 ans. A gagné combien? Moi, 50 000, nous sommes moins d'abongo ici. Aux autres, t'es qu'à beaucoup de colons bongo. Aux autres, t'es qu'à beaucoup sans contrôle. Bambo comme sous-souté. A toi, il y a $1 million que je quitte à beaucoup de c'était. N'a pas choisi, pesa mon colonna. Oyokinga. Amen. Moka mosusu ye mbongo pesi ba généraux bobonga président wana te na mboka na biso makambo wana ikotaka te tolingi tozonga nsima te me na mboka na bino nzambe avamina na trône te nzambe ye te moto aza na kogérie ba généraux e bapaster lisusu ba généraux bakota na l'église na bango babando flate bango alors mo général akotika bakisi ndenge nini. Amen. Amen. Na linyon mingi sa mokili. Ba yeba na libota na bino que nous avons notre frère oya mi pesa na Nzambe qui craint Dieu, qui prie pour nous. Ba yeba ke zayo, ma sœur ba yeba ke zayo. Amen. Que ya kozala tantôt plutôt. Kangoma na Nzambe. Bomo ina yo élévation na yezo défendre na yi. Amen. Bref, c'est ça to ke nona jana ke la. Balobi en 14. D'ailleurs, même si vous souffrez pour la justice, vous seriez ailés. Boyoki? Boyoki d'ailleurs. Terme wana bolobango mingi. D'ailleurs, on sala nani. Boyoka makomi pe lobeli d'ailleurs. D'ailleurs moko ya kitoko ya bonza. Ba d'ailleurs longo kuna. Ah d'ailleurs yo kazo balinga te ba bala ngaite. Makomi lobi d'ailleurs. Kitoko. Quand vous souffririez pour la justice, vous seriez heureux. Amen. Soki bakonyoko la bino pona bosembo ngai nzambe na kopambo la bino. Amen. Oyoki? Amen. C'est ça. Bakanga itata mo pasteur. Baluya zana manduki, zana manduki. Na tena bolo. Na yesi bande to sambe la pona tata wangu akufa na boloko te Nzambe abimisa ye po ezaba ndoki te ezaba compte à rendre ya vérité moko aloba nde bazokosela ye manduki tosali prière Nzambe ayekotalisa ngai abimi erisi bango akobima kokufa na boloko abima to abima te Nzamba ko défendre yo na bosembo na yo. Amen. E bosembo na yo ko sala ke Nzambe alanda na bana na yo. Amen. Akanisela ka bango, abundela ka bango bisika bazali. Malamu zo sala lelo ezaka pona yo te. Eza pona venir mobimba. Amen. Yango mboko ekufi a cause ya mabeba konzi basala ki. Soki ba konzi bakomi ko sala malamu ba bongisi ya venir. Amen. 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 Deko nangai na zosilisa na verset 17. Dans 17. Zosilisa na jana kela. 17. Oui. Car il vaut mieux souffrir si telle est la volonté de Dieu. Boyoki? Car il vaut mieux souffrir. Baké si conditionnel. Soki ezali mokano ya nani? Ya Nzambe. C'est-à-dire que ezali ba souffrance za mokano ya Nzambe te. Oyoki ngai? Bato bakufi na Ben eza mokano na Nzambe te. Bakufi na F na Goma eza mokano na Nzambe te. Oyoki ngai? Mokano na Nzambe te. Ba leader ya ba parti politique ba sacrifier bato na ba marche na complicité na ba pouvoir ezali mokano na Nzambe? Na Nzambe te. Ils sacrifiaient les gens pour la force à la les fanatiques aveugles, les militants aveugles. L'union qui est le à la partie, il y a qu'un an il y a prié pour Nayo. Amen. Moi, je vais sacrifier yo qui n'est pas parti politique. Est-ce que yo qui gagne? Amen. Oh, Moussala Songolo, il y a qu'un an une protection, il y a vengeance.
Ok, kuna on va sacrifier abantu pour la société na bantu ba boko kayote. Amen. Pour nzamba yebi ko batela. Amen. Amen. Alors vitala, ce qui on connaît comment et ça la souffrance ya mokano ya nani? Le col Étienne. Étienne bato ba yiniye à cause de justice. Ba ye ko bete mabanga. Ba boma ye na mabanga. Nzambete moto ko Étienne. Étienne ba bomiye na bato motema mabe. À cause de la vérité. Yesu pe ba bomiye na bato motema mabe. À cause de la justice. Ba petelo ba kanyi petelo la kebolo innocent. Amen, amen. Amen. Innocent. On est qu'on va l'un ou l'autre. Oui, à côté, il y a la volonté de Dieu. Dieu a donné, Dieu a repris. C'est cela qui pose un amour. A repris pour la ligamine. Dans le Babylone, on a des bannes, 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 on a des bannes. Vous voulez vous diminuer quand il y a des bannes. Amen. Amen. So, il montre bâtelier poisson pour le bâtelier poisson. Bon, Pandawana, au comité député dans la mafia, dans la corruption. Et comme à des députés, il y a des gens qui ont bah non, maquillé. Bon, côté, si vous savez, on député. Vous avez député, non, mais pour dire que tu es nommé. Eh ben, c'est ça. Amen. Amen. Moto ake asali bakisa bomili balaba. Ya mwana nzambe, ya kiakoti. Alati pe basin kitoko. Ye wana pe l'église. Ake kocha dîme ya $1000. Pasteur de la ma Bible. Ale bitala bosa kanate mamo ya za ya nzambe. Makabia sali boyebi. Oza na miso alibanda na yakati. Bah ça c'est un belé qui m'a dans l'église. Oyoki? Bah ça dans l'église. Dès qu'on m'a mouillé. Bakanye babeti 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 babeti. Allez yako. Abinse na boloko ba traité. Alko tabo ina chaîne ya RLTV à l'animateur ya Vengeance. Le vie pour mon papa. Aïe comme on a le vie papa. Nzamba libi sangai. Nzamba yibi monene na kingasani. Nzamba yuki la ngai mawa. Na linga ka yo bonde la kona ngai. Na sambe la kanza. Na boy nzela wa. Nzamba ko boya ye? Na sali lo samba papa. Le papa loko mo ko etumisi ngai. Alobi ba pasteur bo keseni. Alobi bon. Na bi pona ni. Le temps na zo yiba na bando yiba ba montagne ne na kenozo kisi na Brazzaville dona koya wana koti bomoni penga na koti me ndena ko bima bino ne lo elekel bino na kiti mais na zalaki fidèle na dîme alsoika na yibi montant 5500 na lomoli na pesaka atanke comme pasteur l'église bo après mokolo moko soki nakenda pesi bapasteur azwi loboko acenga abi seigneur pambola mwana na yo me ayebaka te mosala na sala seigneur bénis o baprière eza na france bénis ton enfant o barakasara torasa shandara wa eso ndeko abimi ake kosala ni lobi ayebesi me alobi nayokaka pasi Wani pasteur, hatuna kanga teke osalaka wani osala ina pasi. Ne mbongo banda iko. Si mokolo moko na yipse ka pasteur. Osala sala ke l'équipe a béni na kenda ko yiba. Ayipse vérité. Pasteur ayipse alobi bon. Nzambe moko Nzambe moko a occupé yo. Moni baya riba na nzambe na makasi. Bible lui venait à l'état où il est. Nzambe moko il ndenga kokutana nanda kende ye na moko setika nzela wana.
Zanzela Yaniwa. Zambako Sepera Nangote. Mais 5 ans de l'air n'a fait ni moi battre au Jambo Wat. Nzambe apa molayo. Amen. Sepela kana basali na Nzambe oyo bazako sunga yo. Bazako te yo bosembo pe bosolo. Chaka bango na prière. Na lebi Nzambe apa molayo. Amen. Nzambe akanisela yo. Amen. Ce qui oza na problème oyo kosenga na bonde la botika. Ce qui oza na makambo kosolo la semaine oyo tokokona. Koma 16h juste. Prière ezana 17h juste. La chaîne de prière. 16h aussi au Komaki. Le sololi. Na bonde lipo na yo 17h tobandi prière. Amen. Amen. Na kosenga semaine au lundi, mardi, mercredi na 17h jeudi na 7h30. Prière. Moto na moto. Ce que le Nyakanzam. Oza égoïste était le corps de la politicien. Soit ben de Komoko. Il se toque na chaîne de prière. Tout le monde de l'église na yete. Il se toque na ma bonde li. Il y a bien. Pour na mboka et pour na bomo inayo. Amen. Amen. Na bonde la bonne. Notre Père, un Père juste. Souviens-toi de ta parole qui dit tes yeux sont sur les justes, tes oreilles attentives à leurs prières et ta face contre les méchants. Que cette parole se manifeste maintenant dans le corps, âme, esprit de chacun. Je crois à cette parole. Merci parce que tes yeux sont sur les enfants de vengeance. Et tu as écouté toutes nos prières. Tu as béni nos vies et tu as accepté de protéger cette semaine et ce mois de février. Sois béni, sois loué, sois élevé. Que ces paroles de cette prière s'accomplissent au Congo. Et ta face empêche les œuvres des méchants pour élever les œuvres des justes. Au nom puissant de la parole juste, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Et de la colonne. Merci. Zonga Katinayo. Bandaro Senai Pardon. Nalingi mokolo lelo. Ozala na kati ya baoyo ye akotala ye akokanisa ye akobondela na mokili oyaki kotika moto te to bana na yo bayaki kotika moto te. Nzambe aza ya biso na biso toko Nzambe aza ya biso sela yo motema. Banda kosenga mawa Nzambe na bomoi na yo. Banda koloba na ye pardonne-moi. Tobondeli. Bondela. Senga ye bolisi. Esika nyonso olobaki mabe contre bana na yo, contre bomoi na yo, okutaki nini? Ondimaki teke Nzambe ozali, oyimaki. Oh Seigneur, notre Père, aie pitié de nous, et bonté. Aie pitié de nous. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. C'est la parole de Nzambe likola bomoi. Obakolo okenda imawo. Bibi sanga. Naza mwana na yo. Esika nyonso
Attache à mon qui est là, Merci la gloire de Dieu. Merci le Père de tous les esprits. Merci le Père de tous les esprits. Merci incomparable. Merci le Dieu d'amour. C'est comme il est là. Il pardonne nos offenses. Il exauce nos prières. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur, notre Père de tous les jours. Merci. Qui est comme toi?
Zambe oyo andimi koyamba yo na tongo ya lelo azali tata na yo. Nayebisaka yo ke soki obondeli te kobeta tolo te ke lobi na kosala bo. Nayebisaka yo ke soki obondeli te kokumisa te ke bana na nga bakosilisa nini totelemi biso nyonso. Ozali intercesseur ya bomoi na yo ya libota na yo. Soki amoni ndeke mabe atombolaka mapapu abeti kri bana na ye bakoti. Soki bakoti na se ya mapapu moto kokanga bango azalaka te. Ndeke akokoka kozwa mwana soso te na se ya mapapu ya mama na ye. Tika priere nyonso kosala ezala mapapu ezali kopomba yo. Amen. Bapombaka bana te kaka na kosomela bango miliki mpe kosalela bango ti na bilamba ya bonne fête. Mama malamu oyo atiaka bana ne na losambo. Papa malamu oyo abondelaka mpona bana na ye. Amen. Kolo Yesu yoza Nzambe oya memakanga epai ya tata. Kolo Yesu yoza Nzambe oya memakanga epai ya tata. Kolo Yesu yonde pole yonde yo memakanga epai ya tata. Kolo Yesu yoza Nzambe oya memakanga epai ya tata. Kolo Yesu yozali nguya Kolo Yesu lobiko nanga Kolo Yesu makasi nanga yonde yo memaka mitema epai ya tata. Kolo Yesu yoza Nzambe oya memakanga epai ya tata. Basali na Nzambe bazali pont. Nzela oyo ezali kolekisa yo oyoka Nzambe omona Nzambe mpe Nzambe amimonisama epai na yo. Okoloba na nkolo mpona ntongo ya lelo akumbama azwa lokumu na bomoi na yo oyo alamusi yo oyo apesi yo makasi oyo apermetre lisusu oyo aliboso na ye loba naza lelo bakopesa yo te. Soki nazalaki na lopango mbele napesi yo, soki nazalaki na bambongo mbele napesi yo, nazopesa maboko na ngai, nazopesa maloba na ngai, banda kotonda ye kokomisa ye kopambola ye tobondeli na nguya ya kombo na Yesu Kristo. Gloire au Seigneur. Alina yoka maloba ya kitoko ona kokomisa ye. Alina yoka yo ozala reconnaissant na oyo alamusi yo. Alina yoka maloba na yo ozala reconnaissant na nkolo ya pema. Gloire au Seigneur. Merci. Tu es tout pour moi. Merci. Le bon Dieu, les rois des rois, les seigneurs des seigneurs. Gloire au Seigneur Jésus. Déco
awa soki okoti pour la prière. Objectif moko lo sang. Na yoka yo pe na mona yo kobondela. Awa to bondela kateke na zo bondela na se ya motema. C'est la soki oke na chambre na yo ke do bondela na se ya motema. Awa bondela. Naza na confiance ya prière na yo. Soki ozo bondela te oza contre bomo inangai. Na lobi tata malamu oya bondela kapona bana na ye. Amen. Mobali malamu oya taka mwasi na ba prière. Amen. Ezaka ka oyo teke chérie je t'aime. Ako zele mbanda. Ako nyonele maladi na ndako. E oya taka mobali na ye mwasi na ye na prière alinga ka ye ya koleka. Amen. Parce que ako sala ye mabete po atambola kana kobanga nzambe. Amen. Nalingi to pese merci pour na pema oya teke biso. Soki oyebite otelemi wana pona pema moko ya nzambe ezekana yo. Amen. Posez la question que soki pema na ezala na maboka ba député ya Congo. Mais les soro na ezandingi. Soki pema na ezala na ba médecin ya Congo. Oyo ezala ka bamba simba yo mbongo ekobima. Yebsanga soro na ezandingi. Ndiko bosa kana katena bopambola nzambe. Soko ko bakomisa yete ozongi ndako. Kanisa soki pema na ezalaki na ba professeur ya université na recteur. Mbele za ndenge nini soki pema na ezalaki na armée na police congolaise ya mokili yebisa ngai mbele za ndenge nini soki pema na ezalaki na régie des eaux na SNEC facture yaka na fin du mois bakata kupiri oyo bakataka ndenge bakataka yo mai yete facture élevée baye bakata yo pema mbele za ndenge nini Zamba za kitoko loba amen. Amen. Zamba za malamu loba amen. Amen. Ansoa pema yemo kwa simba yango. Amen. Yemo kwa simba pema. Muta ko corrompre ye pona pema na yo azali. Amen. Botala olingo na ye. Bozu ya mokili e comme va président ya mokili. Ya ba ministre ya mokili. Mais pema na ye ndenga tena président de la République ndenga chepa na yo. Amen. Ndenga tena révérend ndenga chepa na yo. Amen. Azalaka injustice. Yes. Ndiko banda ko betele maboko. Loba papoza malamu bona pema na yo na momo inangai. Bona pema oyo tikeli. Na bana na ngai. Kusaka kana yo banza. Banda ko betele maboko. Soya koto yo pema bana de kwesi. Ina yesi. Isso nyoso to betele maboko. Soka kola yete mo betele maboko lo yete. Mimo la pama. Ole kila kwa betele maboko. Apa mola. Ako misama. Ozota la nani. Oyota la yete. Kanisa soki pema na weza lakini na chef coutumier. O bazala koke osomi lopango epana yo baluki atibo tekela moto mosusu. Soki pema na weza na maboko ba chef coutumier. Akotekela moko de personnes. Kanisa kaka tango amebaka moto l'hôpital na campus na mama yebo. Balobi azopema malamu te. Il faut oxygène. Kendo tu na prix afuta ka combien facture. Soki asali une semaine na bonbon. Mokili bolingo ezate. De comme ça dans un bolingo na yo. Amen. Ce qui ozobela te komisa ye. Amen. Ce qui oké na campus, na clinique, na ngaliem, na mama yemo. Kende ko yoka facture, nde kwazo ko ka bima hôpital te. Kende ko yoka facture ya bonbon. De ko soki olali olamuki loba na ye merci. Amen. Loba na ye merci, loba merci. Merci. Loba merci. Merci. Soki atikeli yo makasi ofele to loba na ye merci. Merci.
Ndeko, kendo tuna ndeko za na maladie ya barin. Si ukokipe kobela rein. Ukati sozo bela te pour leki makasi. Po yebi kobondela. Mawanzambe. Mawana ye. Okopese nini? Okopese nini? Eza na mosusu papa ni mbongo, mama ni mbongo. Me batombo li baki Afrique du Sud. Nini bapumo? Eji problème. Bafuti nyonso minganga basengi bango me mwana ngwa kufi. Bomo ya muteza na maboko nzambe. Amen. Zamboto yeko bondela na toma lelo yende mukanga na biso. Yende makasi na biso. Yende avoka na biso. Talibyo mandoko biso bana goloba o nyonso azapona yo pe etika la boko. Ata la pe bongo pona yo betele maboko na profitaka na ba occasion oyo. Amen. Nazoye lisai. Eza na mosusu na ngonga o azolela makolo pasi. Azolela babwakele maladie ya mpesi. Azolela babwakele mbasu. Mais combien de fois on y a dit bénisika babwaka mbasu? Makolo timité. Et toko kité. Pour les kitoko to monene. Te. Pour nous avoir battu. Amen. Eza na ba oyo asalaki mpe moto babete. E bakenda kwanganga na foto na ye. Bake kotika foto na ye na takwanga. Tolingi kaka akufa. Babwakeli yo lolenge ya bamaladi nyonso. Babeti yo bamasasi na monde ya tenere. Nzambe akoyi okufa. Amen. Ndeko na ngai ndengo yawe bana ye. Problème eza na motema na yo yo oyebi. Na lingi mikumba wana otika mwepa ya nzambe. Na lingi oyebisa nzambe na yepa na yo ngai mobeli yo munganga. Ngai mobeli yo mobikisi. Obikisa ngai. Na yepa na yo ngai moto ba problème yo solution. Opesa ngai solution. Na yepa na yo naza na insécurité yo mobateli osala nini mobatela ngai ndeko kobondela eza koyeba moloba. Amen. Kosala ba prière kala te so le ba bondela te kobondela eza koyeba ko diriger maloba oza koyebisa tata na yo mona ye wana liboso na yo. Yebisa ye bavoka ya mokili bakorompaka bango bachange dossier mais yo moto korompre yo azate na yo okata likambo na ngai na ya bana na ngai okata likambo ya sante na ngai okata likambo ya bomoi na ngai to bandi kobondela na kombo na Yesu.
moto na esengo. Amen. Osimba mina maboko na ye. Amen. Okobondela nkolo loba papa simba ngai. Mema ngai. Simba vie de prière na ngai. Bamingi bakabwana na yo bakenda kokufa. Bakabwana na yo bake kozwa maladie. Bakabwana na yo bakombe esclave ya Satana. Papa iloko teka bolanga na bolingo na yo. Simba kondima na ngai. Simba bana na ngai. Simba avenir na ngai. Yebisa ye loko te. Nazanga nyonso me nazanga yo te. Kozala na yo na kozwa oyo nyonso nga nazanga. Bondela ya simba yo asimba limota na yo. Na yebisa kabino soki obondeli okoyebisa bato elobi tokokuta. Amen. Mais soki obondeli te tina yo eza na danger. Amen. Oza défenseur intercesseur ya mboka Congo. Amen. Kotala moke na yo te. Oza na tina na mboka oyo. Amen. Na nzela losambo na yo nde babeli na bopito bazobi. Amen. Nani asimbaka loboko na yo? Yaya kosimba yo ngungi asuye alongoli loboko atiki yo. Mama moko na kenge ntuma fidèle na ba militaire ya Mobutu. Amemi mwana na Mukongo. Masasi ezobeta. Bato bazokima. Bazolanda bango. Mama monike na mwana na Mukongo azokoka kokima te. Zoka mwana wana na kenge mama wana bandoli kate basiba mwana na ye. Babeta mwana na ye. Mokolo wana masasi eleli kolela. Mama zokima bandinga mbango eleki ye na mwana na Mukongo. Mama moni ça ne va pas. Na koya kokufa afongole liputa akwesi mwana. Mwana bandi kolela. Basoda bayeba bomi mwana. Mama akeyi mwana tikali. Nazo présenter yo Yesu Kristo. Nzambe ya vengeance. Ata abandonné yo. Ye asimba yo. Amen. Ye abatela yo. Amen. Na tongo na midi na pokwa bozala na ye. Amen. Na butu moyo atika yo te. Amen. Ata okoti na zone oyo ezali très dangereuse. Azala nzambe na yo. Amen. Mama oyo alingaki mwana na ye. Mais akomi limité. Atiki mwana. Bandoki ya basoda bali koboma mwana innocent. Po mama le mimbango akokime ezate. Tika nzambe asimba bana na yo. Amen. Tisika bazali. Amen. Ozo mondela ye koloba papa. Kotika ngai te na maboko ya basoda ya mokili. Ya bapolitise ya mokili. Ya bapasteur ya mokili. Yo moko simba ngai. Yo moko bomba ngai na bana na ngai. Yo moko bomba molimo na ngai. Yo moko bomba santé na ngai. Yo moko simba banzela na ngai to bondeli na kombo na Yesu.
Ozobondela. Yesu Kristo abotami. Afingi mutute. Aswanina mutute. Herode atindi batu bakile bobomaye. Talamo kili biso tozali. Eple komole afinga mutute. Ayibi eloko mutute. Na bapolitise baza konyokola ye. Bakorganize guerre sika songolo po babomaye. Asali nini. Zambe aiparne biso. Bato ya makila baza koluka esika nini bako créer problème pour makile sopana ko babatela babo konzi na bango nzambe ya iparne. Amen. Deko zokondela nzambe. Moïse abotami aswali na mutute. Bino bato balobaka na mokili kena sali nini ngana yeto ze kolo mokote akozala nga nini deko basi na motema na makamba ba campagne na makamba ba élection bitumba ekoti ba politicien ba créer tribalisme bitumba ekomi bandundu o baluba tala kindoki ya politique kokota na bitumba wana te toke na kingasani tokuti ebembe ya tata moko nini o mama moko ya biso ya Kasai asalaka lotoko asali ba bido mibale ya lotoko après campagne ali bido moko ya bato bandundu bido moko ya baluba tala sata na koti na motema moto abosani ke mutambo atie kozongela ye moko atiki amananda ayibisi mwana soki bato baye koso oyo tekela bayaka oyo soki bato baye tekela batatu mwana a bougé moké a se déplacer moké papa na bango aye mbango na bidon ya bayaka ake kozwa lotoko ameli quelques minutes mwana ye papa pona nini osomeli oyo mama alobaki oyo eza ya bato bando tala confusion ya nzambe nzambe atalisi mamo ke moto abandondo na moluba baza mboka moko mboka na bango kombo na ngoko nzambe na bango azali moko prophète na bango moko tato akei moto akufi aba kufa azwi papier azokoma tala nazokufela boye garso moko ya moyaka ye po amela mobali alobi te komela wana te wana batieli bino poiso sima akufi nalingai koloba nini eza na mitema ya bato baza kokana yo me yo na bango oswanaki te bato baya komela lotoko bakotelaka ye mbongo me akani bato mosusu ndenge mpe mutu moko ya bandundu soki aza wape akani mpe bandeko na ye meski bapresident yango bakotikala koya na ndako na yo na kingasani bayebi yo ndeko ozosenga nzambe aepargne yo na biloko nyonso babongisi contre yo oyebi te contre bana na yo oyebi te contre bakoko na yo yo oyebi te mokili oyo batimolaka mabulu Moïse asali eloko te parole alobi bokoma bana mibali soki nzambe te lisola Moïse mbele obetaka yango te ozoloba papa oyebi kwe nyonso oyebi libota na ngai oyebi mboka na ngai oyebi esika na vandaka oyebi lopango ya famille oyebi esika na futelaka oyebi enemi azobongisa nini aza wapi naye kobondela yo na février oyo na 2019 oyo parmi bato oyo yo koepargne na bapoison na kufa na baaccident na bamaladi na bamabongisi ya bandoki epargne ngai na libota na ngai epargne ngai na papa Charles epargne ngai na bana na nzambe epargne bainnocent tombola maboko likolo tobondela kombo na Yesu.
Bien aimé, juge à mon qu'il va kokata likam. Au moins quelques jours, les camo ya lopango bango bakataki et bandeli lisus. Mais bokataki a motengeni. Na mona kite comme quoi sur la télévision. Banda konanga na somba qui n'est pas comme bout. Dans ça va pouvoir ba botoli yango. Toke na baku bakati les camo na faveur na ngai. Mawa tozolo ba lisus colonel Mombaye ko botola. Na zaya soke batona mokili bazala ka corrompu facilement. Ozobondela Nzambe akata likambo na yo pe likambo libota na yo. Amen. Ozana ba problème o Yesu tumisa yo. Bondela Nzambe akata likambo na yo. Nazana confiance ya Nzambe na ngai. Soki okota ki awa mobeli nazo soki maladi wana ko boma yo Yesu. Amen. Parce que mbuya nango esili. Amen. Soki okota ki na souci ya degré levé nazo bisayo ke kimia pe ya degré levé lata yo. Amen. Loba na nkolo yebi makambo ezotukisa ngai na ye okata likambo na ngai likambo libota na ngai ya bana na ngai et surtout oyo ya mboka na ngai Nzambe na bomoi katela biso tozana bato bakokota makambo na biso te tozana bato bakobundela biso te lelo tout le monde est contre le Congo. Toki mobile meza contre le Congo. Bazana besoin ya matière ya Congo, bazana besoin ya peuple congolais. Kindo kinyosa mokili eza contre le Congo. Mais confiance na biso eza Nzambe ya vengeance. Amen. Loba papa, oyebi ba problème na ngai. Kata makambo na ngai, kata makambo bana na ngai, kata makambo santé na ngai, kata makambo mboka na ngato bonde na kombo na Yesu. Moi, il a fait briller au rapport à ça. Il a battu le bison à janvier, il a fait monter après ce bison, moi, il a fait briller. Amen. Pour aussi le Samoa, il a fait briller, ça a sauvé les amis à battre le bison. Amen. Aux autres, moi, il a fait briller, on a ma boque, on a un polo. Le bas Simba Mikolo, il a fait briller, par Putuna, par Moïnango, il y a tant de sabiso, à Fongolelo, par Porte et Asika, témoignage éthique à la fait briller, oh, Zamba a battu la moi, il a fait briller. 28 jours nyons et si maman n'a pas qu'on a eu tout bon la qu'on a eu Amen. Israël a vu échec,
David a eu le monde en Zambé, Goliath a payé. Amen. Bondela Nzambe le babi tumbalanga nyonso papa na février oyo ekoma ya yo. Amen. Oyo akoluka ngai akutana na yo. Oyo akobundisa ngai akutana na moto na yo. Oyo akoluka libota na ngai akutana na mopanga na yo. Oyo asoya akoluka mboka na ngai mopanga na yo ekata ye to bondeli na kongo na yo. Nabitumba oya molimo nzambe autoriza biso to bondela. Amen. A permettre to zo lolenge ya banduki nyonso bunda bitumba. Amen. Soki okosala lolendo etali yo. Ndoki azana mawali kolona yo. Na yebisi yo ke moto abomi abel ndeko na ye propre. Amen. Soki ndeko na yo asuki ndoki akoti na basianso soki ako sacrifier yo. Sans pitié, ozo la prière. Ozo sala lo sam. Entre yo na adversaire na kati wana l'érosion ya minene salema mutuka nyonso velo moto makolo ekoya na vitesse po ya kosala mabe ekoya na kati ya l'érosion ekutana na accident bakoma bandeke bakoma banyoka vitesse nyonso bakozwa bakweya na kati ya mabulu bakutana na accident to bondo na kongo na ye.
gloire. Louez le Seigneur, le Seigneur. Soki obondeli ndimaki okosilisa mwa ya fete. Amen. Ozobondela nkolo akomisa yo moto. Amen. Moto nyonso akoluka na ndenge ya mabe akutana na moto. Amen. Oyo akosimba yo asimba vaze na ndeta. Amen. Oyo akoya kosimba na ndenge ya mabe kosimba vi na yo lipamboli na yo. Oyo akoya konyaka na porta ndako na yo na ndenge ya kindoki. Makolo na ye se retrouver na câble ya phase na neutre. Aka oka sur place. Samba transformer yo. Akomiso moto. Oeza kopela. Courant oyo akomekata simie lamba na yo. Ame mango na molili akanga matatola yango na kombo na yo. Il y a des choses. Et pas y avait des soit à bon le monteba, soit nous avons frappé. Amen. Aux ça la prière. Mboka Congo ça y a. Amen. Loba biro nyonso ya l'État ya mboka Congo. Oyo moto akoti ko sala kuna akoti na bakisi. Akoti na kindoki. Pour nuire Congo, ezala ba biro ya armée, ya police. Il y a administration, il y a mboka, il y a pas politicien, il y a pas ministre, présidence, ma service de sécurité, il y a pas société. Oyo nyonso akoti na bakisi. Kisi na ye ezali boma peuple yazala. Kosa yazala, dribble yazala. Aboli kobika ya bato ebele, ya mboka ya bato ebele, ozo sala lo sam, il y a des choses. Soit à bongoli motema, soit kaka na bureau wana makolo na ye kaka paradis visiter ye et ça y est que bureau eza bureau ya mboka Congo bureau oyo eza ya Nzambe onyoso akoti na molili pour nuire pour freiner la délivrance de Dieu qu'on a paralysé ye to bonne la komo na ye. Tangu Farao aboyi kobimisa bana Israël kolo frappaki bango na esprit de mort
batika ki bana na nzambe. Amen. Oyo azolinga kotika yote loboko na Yesu aparalize. Amen. Oyo akosimba eloko na yo lipamboli na yo na ndenga molili loboko na Yesu aparalize. Amen. Po atika kosakana na yo. Amen. Loba amen. Amen. Zobondela pona bana nzambe. Pona peuple congolais baza kotelenga na mokili mobili. Basi eleki mokili mobili. Posa bazonga mboka na bango. Me ata bazongi mboka lelo bakoliani. Bakovanda wapi? Bamesana bamona mai, bamona courant, bamona internet. Bakoyambo mai te courant, bakovanda wapi? Bamesana na mwezi ka propriété ata kasi ezali. Baya kokutana na batifoyido yo bakosala ndenge. Yo banzambe batela peuple congolais bisika nyonso bazo souffrir na mokili. A partir vidéo yelinga bakongole bakofi na mai po bakende poto bakofi kokufa pona nini pasi eleki na mboka mutu nyonso azoluka nzela nini abimela akende koluka bakende kokuta na liwa peuple congolais bandeko na yo ozali intercesseur ya mboka Congo soki obondeli bisika bazali bakobika. Amen. Bituma na bango solution kopesa. Amen. Loba na nzambe ya vengeance, venger peuple congolais bisika nyonso bazali. Ba bazo souffrir na Europe na Amérique na Asie. Papa venger bango, papa kota likamo na bango. Ba baza na hôpitaux, baza maltraiter bisika ya mosala, kolokota likamo na bango. Kende ko défendre bango, kende ko bundisa ba o bazo bundisa peuple congolais de paille na bipai. Donc la maboko likolo to gonde la ko. Esprit tout c'est puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe lumbe. oh, Ezali prophétie ya tant de vengeance. tosa mongongo na nzambe mokili, tosa mongongo na nzambe, Boyoka message kombo na nzambe, ya tant de la fin. kombo na nzambe, Pe ya débit ya temps. totika kokoma baninga, Pona bato mabe, totika kokoma baninga, pe bato malamu. totika lolendo ya pamba, Hey, totika lolendo ya oyo nde pamba, moto. totika kipomba ya pamba, Oyo nde mai. totika kipomba ya pamba, Oyo nde mopepe. basila kosuka, Esangani basila kosuka, ekomi molunge. Yango tobengi lumbe lumbe, mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. mokola suka ekozala somo mingi, Bato ya loi ya suka Moïse. ekozala somo mingi, Lokola mokola Pharaon. suka ekozala somo mingi, Vengeance kanga bango. Pona nini oyokaka te? Corée d'Atambira. mokola suka Bakutanaki na ekozala lumbe lumbe. Kinshasa, Mpe mokola suka mwete mwete. ekozala na Kinshasa, Yo, pona nini oyokaka te? Yo, ezala na temps ya grâce. Ananias na mokola Safira suka ekozala na Katanga, na Elimas.
Pokola suka Les magiciens. ekozala na katanga. bakutanaki na lumbe Yo Pokola suka Awa pe na ekozala na vengeance. katanga. Pokola suka Mwana na mwana ekozala benda. na katanga. Yo mpe ya mikebisi lumbe mama mwete mwete lumbe lumbe kasi bana na nzambe mwete mwete bozala tranquille boza na problème na moto te Pokola suka ekozala na Afrika. Pokola suka ekozala na Europa. Pokola suka ekozala na Amerika. lokola oboyaki conseil Yo bunda sikoyo mama mwete mwete bunda na mota ngaba lumbe lumbe mama mwete mwete na mai yo lumbe lumbe mama mwete mwete mpe na mopepe kangaba lumbe lumbe mama mwete mwete bien aimé fongola motema na yo changer position Pokola suka ekozala na bandoki. Pokola suka ekozala na barishe. Pokola suka Makambo ye ekozala mabe. na politique. mokili échauffé Yo lumbe lumbe mama mwete mwete lumbe lumbe mama merci mwete éternel mwete yo lumbe lumbe mama mwete mwete merci mon père sereba lumbe lumbe mama mwete mwete merci esprit tout cette puissant mama mwete mwete mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi Pokola suka ekozala na lifelo. Pokola suka ekozala na lifelo. Pokola suka ekozala na lifelo. Yo yo Pokola suka ekozala na eglize. Pokola suka ekozala na eglize. armée ya Pokola justice suka ekozala na eglize. esi ekiti Yo a mettre fin na makambo teya nyonso bango. Tuna bango. Venger bango. Juger bango. les jours Vengeance kanga de bango. l'éternel Vengeance kanga les bango. jours de mon père aujourd'hui Tuna bango. c'est le jour de vengeance okoéchappe ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo Mokolo ezali ekozala somo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Mokolo ezali ekozala na Katanga. okokimela Mokolo wapi ezali ekozala na est ouest to nord Mokolo ezali to na sud ekozala na Kasai. mpo na afrike ebebi Yo